Maman, regarde moi na Ken Piana bengo musique ya catholique. Ken Piana uta Fizi. Na Fizi bana ba ngumba na ba ngombe. Awa ba musique te. Akokosala analyse ya musique te. Ah. Comment fait-il bino bokomo ketuna ba déserter makambo ya musique? Oyeba te, bango bakumisaka majorette. C'est tout à fait normal. Bango bakende kotanga majorette. C'est tout à fait normal ayeba sens ya musique nde ezalaka te. Oyeba banyamulenge bango molukela biso ba problème partout. Te eloko eza bien faut critique. Oyo makusiki ezala bien balukela yango kaka critique. Oui, salut fidèles internautes, c'est vraiment un réel plaisir pour moi de savoir que vous êtes vraiment nombreux devant vos écrans et ordinateurs, téléphones pour nous suivre partout à travers le monde. Et ça a vraiment plaisir, on a biso parce que Emergence One TV, comme j'ai toujours promis que nous sommes là au service de nos abonnés et surtout au service de Congolais vivant en République démocratique du Congo, même ceux de diaspora, tout ça toujours là pour vous servir. Merci et surtout meilleur Venabino parce que le Seigneur nous a permis, nous a accordé la grâce pour accéder les sous année 2021 vraiment en beauté. Bien qu'il y ait déjà déjà makambo malamu déjà eza ko s'annoncer et lelo vraiment le plaisir est pour moi parce que je reçois pour vous un soldat, un guerrier, un monsieur vraiment respectueux ou vraiment il bien kopaiser ba mona ye et surtout à ça mosala na ye vraiment et avec plaisir, avec passion. C'est Gouv le Gaulois nde toza na ye lelo nde tobandi na ye pe to démarrer na ye année lelo. Gouv, bonjour. Bonjour, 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 merveille, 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 oui, bikaka. Napesi bato te baolanda nga na Emergence One TV, hein? Ouais. Emergence One TV, napesi bango bambote, napesi bambote, bambote ebele donc. Napesi bato bambote, napesi vie na nga Papi Sapo chef de ville mbote. Napesi Lycée Ngwani, napesi mbote. Napesi Patience Bosombe, boss ya Paris wana mon vieux, mon coach. Napesi vie na nga mbote. Napesi Natacha Gola, Derek ya Londres, napesi mbote, napesi Fanta Fofana. Napesi mère présidente mbote, napesi Fania Star mokonzi ya ba soirée na double toto tochi bola mbote, napesi Shérif Kachiko, image de la terre, napesi mbote, napesi vie na nga Trésor Bokunzoni Nkamba, André ka Belgique, napesi mbote, napesi bato baza ebele, napesi vie na nga ya Roger le combattant, napesi ye pe mbote, donc maloba eza na mboka yo. Oui, merci. Je profite aussi de l'occasion pour saluer et surtout présenter mes voeux le meilleur à mon vieux Bokulaka Pressing Kibuki sur Kimwenza Kauka. Et ve le vraiment na yebi koza ya kosepela et surtout na Sandra Mbabu chérie à Pembe depuis Londres avec Carlos José qui séjourne déjà na Congo, République démocratique du Congo, donc aux vieux quoi. Donc ça fait plaisir. Gouvé, j'espère que vous êtes en forme, hein? Naza pepele, pepele, pepele. Parce que je me rappelle bien la toute dernière émission de Saka Nayo, il fallait qu'il ozongela ngai po to meka un peu ça la mise au point na ndula memling. Mona na soute gouva bunga kaka bona circulation tout na ezaki enlèvement auto ndenge nini. Ah, mwana nzambe ba enlever. Rien, ezaki mo makambo privé, yanga moko privé tikalaka privé. Ezaki mo dossier moko privé nde tokenda kolandela yango quelque part, mais c'est bon, eleki nango dans les bons. Makambo to kitoko, ndula memling nga na koloba te. Ba fan nde bako juger ezalaka na chaîne na biso ya Mais Mona TV. Bamona farotage ya dollar, bamona niveau dollar ebokama na podium na ndule wana. Obike faire clôturer mboka mabe na biso niveau nyongi bato. Gove, faire clôturer en beauté. Toko. Tokoma. Comprenez que nous sommes avec Gouvé, déjà ma solo de GC Bandi Gouvé, 2020 de janvier, du 1er janvier 2020, le 31 décembre. Gouvé, analyse, les padres, hein, le padre vraiment, analyse, on a mis quand on sait la bise en 2020, il est qui ndenge nini? Bon, clôturer 2020, ndenge nini? Il y a 2020, pour nous banda, faut nous banda, on faut opérer nos condoléances, na bato tout, ba perdre, ba tout na bango na corona. Il y a eu pas si beaucoup de février entre mars. Maladi moko boyebi motu na makolo te, mbala moko corona. Donc ebare bato, donc etiaki mpe mwa miziki na mwa Oui, etiaki mwa mbilinga mbila, ya bouleversement. Bouleversaki makambo ya miziki, mais na basecteur presque. Grâce ya bato lokwa baFerre, ce sont des génies. Alalaka, alamuki, abuleli bato Home Acoustique. Home Acoustique. Asali Home Acoustique, epesa pito pale, azongisa défi ya bachanteur. Esala oyo esala, bagrand chanteur na babon chanteur balandaka eloko ya bien. Eza lokola baleti ke salon na Messi, balanda na baballon d'or, mo bazwi 5, mosusu ayi 5, mosusu ayi 6, ke salon azobunda bakoma na 6. Tozotala kaka. Donc ezalaka bongo, eloko ya bien balandaka. Namoni bamusicien balandaki. Dernier moto aclôturé eza vieux na biso Ntsone, po moto akobeta mosu ave Ntsone, tondima te. Donc vieux Ntsone moto aclôturé acoustique. Donc tomoni vieux abeti ya voix rock. Tofolango kaka mwa moke la, oyokaki acoustique ya vieux, esalaki yo ndenge nini? Akomaki to akomaki te? Kasi nga soki ofana songisa maloba, mpa bato balobaka ke artiste akolanda eloko ya malamu te. Oyo artiste mosusu asali, vieux ayandiki eloko ya petit de Ferre. Soki basanka akolanda eloko ya Ferre te. Sikoyo na asala concept ya Home Acoustique. Concept ya Home Acoustique ezalaki nani? Eza Ferre, petit ya nani? Ya Vinsone. Donc papa alakisi mwana, alakisi papa nzela oyo. Petit alakisi vieux na ye nzela. Mwana moke abetaka mbunda. Petit alakisi vieux nzela, mwana moke abetaka mbunda. Papa na ye, parce que moto asala ye, moto abimisa ye, moto afula ye wana na kutu moto akoboya yango aza te. Moto asalaka motu eza Nzambe première na moto. Wana tosolola, tika ngai na développe eloko na ngai. Ça va développer. Moto asalaka moto eza Nzambe. Ferre aleki na barumba de jeune, aleki na 4 x 4, abeta baconcert. Ntongo basali mwa kokabwana mpe Ntsone bakei na batata na bavieux na biso japonais na bafonde masela, basali Maison Mère. Ozo comprendre nde Lipadre mpe azalaki wana. Donc petit na ye Vinsone encadré talent. Encadré talent. Encadré talent nde talent esala oyo esala. Vinsone nde sikoyo aforma bato, aforma badeplique, aforma baFabregas, aforma bato ebele. Mais Ferre, il était encadré et pas le roi de la forêt. Soki encadré talent, eza mabe? Non, non, non. Eza bien, eza bien. Encadré talent, apesi lumière ndenge ezalaki. Ferre asali oyo asalaki, esali ke vieux encadré petit na ye, vieux akei yango. Moni ton petit ya vieux abeti acoustique, vieux atali ke mwana pale, petit na ngai. Inspiré. Inspiré eloko malongo, alandi yango, esali bien to esali mabe? Oui, ça fait du plaisir na ba amoureux ya bonne musique et surtout Maison Mère et puis ba fan nyonso to ya Maison Mère oyo bazalaki, bazalaka surtout éparpillé na monde, parce que Maison Mère eza mouvement monene quoi. Ouais, esali bien. Bazalaki vraiment content na baoyo bazalaki vieux échoué, mais zéro quoi. Donc zéro. Félicitations na phénomène Igwe Makanda oyo Mason, soki Mason. Donc merci vraiment vieux na mosala aussi. Oui, tozonga sikoyo mpena na masolo na biso et bilan na biso ya Le Padre, vraiment le bilan ya Le Padre mpena to continue. Wana tosali nzembo ya Corona. Corona. Beta na bapays anglophone, beta na bapays oyo ya tosensibiliza bato, tosensibiliza bato. Après wana, Ferre ya kobimisela bato Regarde moi. Regarde moi, esika makambo ebandaki so. La musique opéra, la musique lyrique symphonique. Naexplika bato qu'est-ce que la musique opéra. Bato bayebi Ferre abeti musique oyo même na Afrique moto abetango azala te. C'est ça défi. Un chanteur akende koluka défi na sommet, faut kende koluka défi na sommet. Mpona minute wana mboka ezalaki ya kokangama, tokobeta biso tu style moko te. Oui, eza la world musique, eza musique d'autres musiques. Po la world musique eza kwa eza ouverture ya esprit musical, ya koluka bason mosusu, ya koluka bastyle musical mosusu, ya koluka bamélodie mosusu. Ya omoni, mpona kopesa biso déjà couleur ya harmonie nde Ferre atikaki biso te, apesaki biso Regarde moi. Regarde moi. Regarde moi esali oyo esalaki, bato basalaki baanalyse. Ngai nayaki koexplike bato qu'est-ce que c'est blues, c'est marée. Napesi bato badéfinition, esala oyo esala. Regarde moi réussite totale, bato to batiango na bapage, bagames, bacharlotte Dipanda. Ferre aleki na bafrance 24. Donc Regarde moi emisalelaki promotion nango yango moko ava kutu Ferre akende kosala promotion nango libanda, même ata na kati. Donc esalaki bien. Toyei kokweya lisusu na baconcert. Ferre abetaki, tobeti baconcert na même ligne. Bomoni bino mo mambo ezalaki deux fois na même ligne. Tobeti na salon, tobeti surtout totoka piscine bolaka na kati ya pandémie. Wana na kati ya pandémie. Artiste azobunda po asatisfaire bato. Juste une question moko yeka, tofunga ma parenthèse mwa mokie. J'espère que bien ozalaka branché, olandaka net. Makambo Regarde mwana Ken mpe nabengango musique ya catholique. Ken mpe nauta Fizi. Na Fizi bana bangumba na bangombe, akoyeba miziki te. Tosola na ndenge logique. Ese yebi mama miziki, akosala analyse ya miziki? Akokosala analyse ya miziki te. Comment fait bino bokomoka etuna badéserter makambo ya miziki? Non, totuni ye te. Eya na sens te. Ezotambola na net. Eza na sens te. C'est une émission. Akokosala analyse ya catholique? Nalobi na yo, moto akuti Fizi. Zela. Akokosala analyse ya makambo ya bali na mama miziki? Abi, mpona kozala grand chanteur, oza na besoin osalaka ba abi, oza na posa nango te. Ya koyeba te. Bango bakumisaka majorette, c'est tout à fait normal. Bango bakende kotanga majorette, c'est tout à fait normal. Ayeba sens ya musique nde ezalaka te. Biloko Ferre asala, batechnique vocale wana, bakocomprendre yango te. Ferre ela défi, adéfia définition musique opéra oyembamaka na bachanteur to ramata wana, mais Ferre asala yango ye moko. Yango babengi musique ya catholique te. Et puis catholique eza mpe musique, eza musique, eza kofaire partie. So baza bamusicien, baka na catholique, babetaka musique, c'est que eza musique. Guvele Gaulois. Différence ezake bango baza catholique, Ferre siko musique profane oyo eza koembrasser presque toute génération chrétienne, profane, musique lyrique, symphonique, musique classique, musique. Donc Ferre ye moko na nzoto aza culture. Ferre ye moko na nzoto, c'est un patrimoine. Kobetelanga masolo, bato bayebi koza analyse ya musique te. Oui. C'est ça en fait. Par rapport ya œuvre wana Ferre asalaki ya Regarde moi, esepelisi bato tout, mais sûrement ekoka kozanga bacritique te. Bacritique ezalaki te? Bato tout bazalaki kaka d'accord? Oyo babanya molenge, bango olukela biso baproblème partout te. Eloko eza bien, faut critique. Oyo acoustique ezala bien, balukela yango kaka critique. Babiki yango eza acoustique te. Ngai nayesi bako acoustique eza apercevoir ou amodifie. Ferre alobi te eza live acoustique, alobi home acoustique. Home na anglais eza ndako. Style ya musique abeti eza acoustique, ezala acoustique enregistré, ezala semi acoustique, ezala électro acoustique, eza acoustique. Son wana eza acoustique, mais ntango atie home, eza ndako. Donc asali biloko nde na kati ya ndako, alati na ndako, ayembi na ndako, bafilme na ndako, adiffuse yango bongo. Oyo ezalaka na TV5, batiaka live, ezalaka enregistré, monté, mixé, diffusé, mais batia yango live po wani soki ya mindele bandimi. Bandimi, complexe. Complexe ya eza kutu ya supériorité ni ya infériorité. Moni complexe kote eza, eza yango wana, kozanga koyeba, connaissance. Donc olukaka kote eloko oya te, bolaitisa, bomaki yango kaka mabe. Mais au juste mpe ezalaka nini kaka eloko le padre asalaka nde bato bayaka kaka kocritiquer? Le padre azalaka conflictuel, azalaka rancunier, esimbaka te na bacollègue na ye to ndenge nini? Oyo bakombo azwa Jésus, oyebi Jésus ntango akei na ngomba, nioka ayebisa ye nini? So oza mwana Nzambe, mibwa. Mibwaka. Yango wana nkombo wana aza Jésus, elukela ye baproblème apis te. Ferre na talent, moni moto aza na talent, c'est tout à fait normal. Aa richesse na ndenge aza richesse, faut azala toujours menacé. Ye aza talent, aza patrimoine. Soki faut azala toujours menacé dans bato bana bango na batalent te, baomonaka aza koétouffe bango. Côté lumière eza molili, elinga yango te. Soko bango baza molili, soko Ferre aza pole. Moni différence? Donc d'après eux, vraiment parmi bato baosala fierté ya musique congolaise et surtout ya voix. Azala déjà parmi. Ferre ayima na franc congolais na bamboka eza na banorme bo bango te. Weja uko alamba ya umoja, atikala sikoyo nani ve madilu elembo ya lokumu ye. Yoka papa, bakaradasha bazwa ye, aka mpe chanteur. Te, azalaka na voyage peut-être. Voyage wapi? Ferre abima liboso na ye. Ferre abandi musique ntongo, bakoso te. Yango mona azalaka mire, ana talent, amire na esprit, aleki banzela ebele mpo mona komi wana. Eza teke baki bazwi yo lokwa danseuse, oforge nde okomi chanteur te. So abotama na talent, aza talent. Ferre nde musique. Soko bino bosaka mabe, bobendaka bamajorité, botuti na te. Ferre nde musique. Ferre musique. Ferre akoma ye moko aza définition musique, papa. Omwa biloko asaka te. Gouve, nasepela mingi kozalaka nao parce que avec toi, je vois vraiment que précision ezalaka et surtout ozalaka plus véridique, okendaka vraiment na baplace oyo batouchaka vraiment te. Merci parce que tomeki un peu kofungola mwa parenthèse wana, omeki un peu kosunga biso mpe koéclaircir baabonné to Émergence One TV, surtout baamoureux ya bonne musique oyo bazali kotala yo en ce net moment. To continue analyse après Regarde moi. Vibes. Vibes. Après baconcert, toye na Vibes. Vibes eza na anglais, eza sensation, sentiment. Sentiment ya Eloko neti moto aotuna momi, do you na do you feeling now, baby? Koloba biloko bongo te po Nazo expliquer bato ba comprendre. Obosani yango. Donc bamo nyonso ekoma ya bato. So nga nalobi na yo au revoir, so kuna babi au revoir, tokoloba so au revoir. Na comprendre que yoka pe. Te, eza anglais, do you now feeling. Donc tokoloba mosu te, eza sens te. Ne faire dire regarde moi. Donc bato bakoloba so na bato français te, regarde moi. Ekomi ya bato moko boye. Te mpo alobi yango, bamo rappeler nga. Yo nde ose rappeler na yo na nzembo moko boye oyo nga nayebi motu na makolo te. Nga nazoloba ndenge vibes ezali, eza sensation, eza chanson moko caressant. Nga nabi caressant, soki bango babi caressant, c'est que Ferre mpe alandi bango un sens te. Faut tobima na biloko wana, eza complexe ya mentalité, ozo comprendre? Faut tobima na nzela wana. So moto alobi eloko moko, so Ferre asali eloko moko boye, alandi motu boye, ah bongo yo alandi nani? Oyo asali wana alandi nani? Po kuta déjà ezalaki. Mais tokoma boya nde bacopie conforme, tokoboya bacopie. Bato bakopiaka bazali, bato baplagiat bazali. Oyo bino boyebi asali plagiat, ye vraiment azwaka vraiment nyonso asali mponi bobetela bango sete te. Kaka Ferre, Ferre aza patrimoine na mboka oyo. Bozalaka fier, bino bacongolais, biso bacongolais tozalaka fier. Tona patrimoine oyo akodefendre lelo musique africaine na congolais valablement. Soki baluka baconcurrence ya bachanteur, bavion wana basangani, babimisa mapapa bakardachan. Mais pourquoi pas? Akoyemba nzembo nini? Akoyemba nzembo nini? Ah, gove yebi mosala mwa mbaya. Soki tokenda liko, ondenge wana oboyaka. Tena nakoboya te, nakoexpliquer yo. Tobana kota baœuvre, Ferre azala première jeune asala œuvre ntongo ebeta na Afrique mobimba, Vita Imana. Mais le passé na le présent, toko nier le présent te. Œuvre ezalaka le passé te, œuvre ezalaka ya présent te, œuvre etikalaka œuvre. Mais ye paza na œuvre eza monumental. Mais ye paza na baœuvre ya ye oyo lelo motu tout Nzembo moko content. Nzembo moko kaka lowa Vita, Vita Imana. Ferre azalaki na orchestre moto, mais abeti yango, etikala chanson monumentale, œuvre. Bango bakoclasser moto, bakoclasser banzembo bavie nyonso to apui yango, ye osukisa. Tosika bafantile moto olobaka mpe na ndenge ya sincérité. Aza Ferre, aza le seul artiste to abeti abeti. Siko nga nayeka kodéfendre Ferre. Nga soko naza nabi ntange nanga jeune na génération baFerre kasali nzembo na orchestre bato etikali lokwa nde Vita Imana etikala tanga. Pharmacien ya Fally Ipupa, ozwi kokoko ya Fally Ipupa, ozwi babi ndombe ya mama mabe, JDT Mulopo nano otangelaka ba examen, ozoyoka. Oyo basotaka bamirandako, mibala oyo babimaka ntongo. Mpe na biso kuta yolo dide na poste abeta nzembo etikala na ou bien ange nkoi ou bien nga. Ça va, boko gouve gouve aza vrai soldat. Eza soldat te, moni œuvre banzembo lokwa bamaya eza te. Fo oyembela yango makolo ya masiya mpo bato bandimaka eza œuvre. Maya ezala maya œuvre, makolo ya masiya ezala œuvre. Eza teke fo kompa yango na maya mpo bato bamonaka eza œuvre te. Eza lokola teke Vita Imana, okompa ngo na banzembo mo mpo bato bamona yango œuvre te. Son déjà ya Vita Imana, ndenge chanteur ayemba, même yo moso oza congolais te, ondima yango kaka. Bato babetelaka Vita Imana baconcert na bamboka libanda, bajeune ya mboka libanda oyo baza bacongolais te, batie babeta Vita Imana. Banzembo oyo otangi, babetela yango baconcert na kote nini? Tosolama mosu, tozala na ndenge ya solo. Ozalaka fier, Ferre aza patrimoine. Lelo so bazwi baguitariste ya bacubain, bazwi baguitariste ya baamérique latine, bazwi baguitariste ele mosusu ya Europe de l'Est, batie bango wana, babi bayebi Ferre te, bayebi moto te, babandi kobeta. Toi, tu crois que eh, so nalobaki so batieka Ferre, mamo bakokata na bachanteur mosusu, mamo Ferre agagner. Oui, la compétence artiste, c'est sûr, parce que Ferre aza compétent, aza ba potentialité belé, aza na voix malamu et puis ayembaka bien. Mais cela n'empêche que l'artiste mosusu pe bazala compter, l'artiste mosusu pe bazala préféré. Oh, bon ngana, oh. Et c'est préférence à mutu ngana boya. Oui, nga na gaulois. Nga na oteka. Mais reconnaissance pe faut ezalaka te, bien que ozoteka artiste na yo. Eza na mboka oyo bato bazalaka reconnaissant mpona Ferre na mboka so bavilipandaka ye te. Bango babanda, biso tokobanda. Adoyo bakoma bandima Ferre. Bandime na tous les compétences oyo Ferre aza nango. Ah, yo biso bango na ndambu oyo baza nango. Ape koma papa Kardashian mpe silimba motiki yango. Kardashian kosila te, eza mosala ya Ah, oui. te kosila. Comprenez que c'est Gouve le Gaulois, donc ça fait vraiment plaisir makasi na Junior Kapaya, vraiment papa na Gigi Gigi, vraiment toza na ye vraiment ah, sur le plateau. Donc ça fait plaisir na remercier lisusu vraiment bamasa na nga tu ya Yolo, bamasa na nga tu ya Bandal, moto wa René Abiri pena. Donc nasepeli makasi, même moral Alex Ngandu. Bon, ba meilleurs vœux na yo et surtout na Beni Balikambi na mama Karine Balikambi, donc ba meilleurs vœux na bino. Oui, gouve. Ozalaki tosuka ekota vibes mpo nga alingaka nde mpenza tokendaka molo molo fo bagaulois na bagauloise bayeba mosala ni Ferre asali na 2020. Asali mosala makasi mpo ndima ye asali bato oyo makosi oyo bamesisa ya Congo balandi na ya Afrique balandi. Parce que na abeti musique opéra oyo bato tu baza content, bandimi maka se non otika Ferre fa na ye adémonté bato ke c'est lui le numéro 1 parmi bachanteur ya Congo actuel, ana monopole ya bachanteur. Papa, fanda na yo. Vibes eza chanson moko Ferre abebisa, eza chanson dansa caressant. Ntango ozoyemba yango, ozoningana. Awa toza na piste, bato bachange yango kutu. Awa toza na couvre feu, oyo akobima abima na ye moni kote elenge. Ntango na génération dudu dudu doucement wana oyembele doucement, bacomprendre. Nale baokanga, nale baolibere. Baokanga. Na kati wana. Baokanga te, bakende kaka na doucement. Olingi makambo ya doucement. Ah, po te mama tubili mambo eloko pene euti mbeta soki oferaka ressuscité Wenge awenge sikoyo oya kala ezongi. Mais tout à l'heure on parlait de copie, baplagiat, bacopie conforme, balongo ndenge wana. Momoni teke biloko wana mpe bato misusu mpe babetaki yango koressasser lisusu bamoment ya kala na kobeta yango. Nzembo ya bato nyonso oyembi nde basala baalbum na bango, babeta kala ibwingi, oyembi yango. Générique na copie kasi. Sikoyo Ferre fait partie na grande histoire ya musique ya Congo, aleka na nzela Wenge. Donc soki abendi eloko ya Wenge mpo abeta mpe na Wenge ya mabe te, abendi eloko ya ndako na bango awenge. Donc eloko ya pale, donc bimeno na pale oyo ozosalela bino batielo mwa makaye bodame ozongisa eseni. Nous voulons ce que créativité ezala. Bongo opéra musique Ferre asala eza créativité te? Oui, opéra musique, oui. Bongo acoustique asala eza créativité te? Générique, babiloko ya kala ya Wenge. Te, vibes eza mobimba Wenge te. Te, une partie, je parle. Une partie. Mais bafabrikas babetaki mpe une partie ya Dakumuda, azwi une partie ya Wenge, azwi une partie ya nani. Wana soki ozwi ndambu, c'est bon. Babi kozwa mobimba ya moto asala te, wana osali plagiat. Soki okozwa ata ndambu, mais ozala mpe reconnaissant na bato yango oyo kozwa. C'est ça en fait. Ntango ozwi nzembo ya Wenge, oleka na Wenge. Mais par respect, au reconnaître que non, baza bagrand. Respect, olobi ke bango bato bamema mafinga wana, respect te. Gouve. Wana oki à côté de la plaque. Na tosolola te, bato bakotala nga bayemamo elingi na 2020 wana 2021. Soki Ferre nda défendre ya Wenge, donc ana droit obenda yango. Tozongela point wana, tozongela point. Pas de problème. Ok, to évolue na toke. Tobeti vibes, esali oyo ezosala. Toza na vibes na minute oyo, toza na vibes. Yango natindi bagaulois na bagauloise bakende kos'abonner massivement, bakende koyoka vibes, bokende koreyoka yango, bokende na tous les plateformes ya streaming, to streamer yango, esala kitoko. Donc toza na vibes. Donc 2020, vibes moto esukisi biso. Bato bayoki eloko, tokotila bango 2020 21 na koyoka eloko. Toza sikoyo na koyoka eloko. Toza na koyoka eloko. Toza na koyoka. Oui, merci vraiment, parce que kumpe na place yango, qu'on se dise la vérité, Gouve. Nous sommes des Kinois, nous sommes des Kinois, nous sommes des Congolais. Nous circulons aussi au long de la ville de Kinshasa. Tokendaka ba Ngiringiri, tokendaka ba Bandal, tokendaka ba Bon Marché, tokendaka ba Gombe, tokendaka baplace oyo nyonso tu balieu d'ambiance tu ya ville ya Kinshasa. Mais na fin de l'année oyo, vraiment vibes, Ferre abimisi, mais abeti oyo ndenge abeti te. Bato bazolela, nayebi te soki ekomi na matoi no. Bato baolelaka no Ferre abeti oyo ndenge abeti te. Yoka eloko eye tozelaki yango, mais modèle ebeteli Ferre afrappe te. Ça manquait quoi au juste? Oyebi, bacongolais bamitama mabe. Fo olobaka selon yo. Non, ce n'est pas selon ngai. Te, po yo okotaka na obar te. Tosolola malembe. Mais okotaka bar, zela yo okotaka baéglise. Tosolola, yo koyoka vibes na église. Tosolola ndenge logi, yo koyoka vibes na église. Na mpanzi ya biso baterrasse. Yo to final jour wana moto ozoboya terrasse, mais libanda terrasse ozoyoka nanga wana Wenge nete te, le padre abeti yango bien, yo te. Gouverneur peso micro. Te, tosolola micro. Yo otambola na 18 millions d'habitants tu. Betaka tour na kapela, obeti tour na. Obika regarde, obeta na kapela, mais abizika bar te. Vibes ebeta na kapela, bato baignorant, mais ebeta na kapela nyangwe kimbuta. Kiani mpe na tuni bobina ngo, tobina ngo ndeni. Olingi makambo na biso akuta fils na kobina yo te. Soki olingi kotangelanga bakoma bato, te. Tangelanga makambo ya solo, kotangelanga bakoma bato mosusu te. Bazo ba ye aza eloko te. Siko moto otangelanga aza eloko te par rapport a makambo ya miziki. Ah, baproblème okendi baza otanga bango, totangela bakombo ezanga ntina. Bakoma pampamba. Gouve. Te, tosolo mambo solo. Yo Tosolo makambo solo. So otuna nga question. Mato eza kokufa te, Gouve. Mato eza kokufa te. Mato eza kokufa te. Toyokaka bato, toyokaka, tolekaka na banzela. Katika na répondre. Yo okotaka no, okotaka no bar, okotaka église. So yo ozozela vibe ebeta na église, okoka motema mabe. Okota église. Te, na pose question, soki oyo motema mabe. Na motema mabe, yo nde moto. Yo vraiment na église mabonze bandi. Mabandi bamoko dudu dudu. Ntango ozoyemba ngo, omoni kaka sens te, eza na sens te. Donc ntango déjà tobeta déjà na baplateforme, tout ezobeta. Apis bino bocompare vibes na baalbum jusqu'à maintenant. Même regarde moi, ezala ezala single. Non. Vibes ezali single. Dans le besoin actualité. Ferre aza déjà na actualité mpo tokoti lelo na net. So olobeli Ferre te, baota page noke. Balobela Ferre par rapport ya vagoum oyo. Banda banda na balobeli na bolamu vraiment te, ata sali eloko ya bien. Oyo baboyaki yaka. Soki baza babanda molenge, so baza bapire congolais, baza bacongolais te, bacomprendre. Yo mo oyebisanga da motu aza obligé andima Ferre te, boso baboyi na bango Ferre. Te, toyebi teke motu to aza obligé, mais moi effort motu azosala mpona musique ya Congo ezala lelo bien. Moi effort moto azosala lelo adéfendre musique Afrique, so toyebi tocompte lelo parmi bajeune bazodéfendre lelo valablement Congo, yo otangelanga 3. So otangi 3, Ferre ozala numéro combien? Bato oyeba nzembo union nationale, toki malembe. Ferre ayembi to ayembi te? Bato oyo olingi otangela bakomba ayembi wa, so vraiment baza valablement bango oyo balangaka te bango. Mais il faut aussi savoir qu'il y a aussi baempêchement mpe ezalaka, baimprévu mpe. Ezalaka azali na poto, Wera kuta azali na poto, atie voix eya par rapport à inspiration na par rapport à talent. Gouve, yo olingi obeta se te na talent yango. Bino, bino yaka boye, bovandi na nyonso toza na talent. Nde tobetaka. Moni Messi nde abeta bale wana, eza talent. Moni Cristiano, eza talent. Eza moto mosusu aforge po akomona mwa ndambo ya makambo oyo oyo otielanga makelele. Mais Gouve, faut yeba eloko. Siko Ferre abotama, yoka na sisa bagola balingaka na sisa. Faut silisa. Siko Ferre abotama na talent. Talent oyo Nzambe apesa ye ezali bénédiction mpo na Congo na Afrique. Oyo eloko akanza makambo alobi te, zela na yede. Yesu kotala so ye lisusu Gouve ta lelo. Comprenez que toza na Gouve le Gaulois. Donc lelo mpena mpena tobi ke totikele tante, totikele tante. Donc un grand merci vraiment na équipe technique vraiment oyo eza assuré par Junior Kapaya. Napesi bamaster tout bazolanda biso en ce net moment, bameilleur ve na bino. Napesi mbote mingi na Véronica Lodge depuis Bruxelles. Napesi mbote makasi mpe babizu ya makasi mpe ya kafu kafu epai ya nanga pembe Doli Mbenga. Doli Mbenga mwasi azo régner na ville ya Kinshasa lokola eloko mosusu. Par jour azosisa 500 $, nayebi te oyo atikali nango mpe oyo ayaki nango. Donc bien que abombeli nga basecret mosusu quoi. Donc merci na bino tout. Michael Basansa kama mvama, le big manager. Et na profité aussi na remercier maître Loboko, ceinture noire ya République démocratique du Congo. Donc vous êtes une fierté pour le sport de notre pays. Donc big up à toi, mon cher. Yoka loko akanza. Frère, je suis heureux qu'il soit africain. C'est le meilleur chanteur de sa génération en Afrique. Il n'a pas besoin de trophées pour le prouver. Il n'a besoin que de sa voix et de son souffle et de son micro. So moto lokola loko akanza, atangelanga musique abeta na Afrique, ana trophée na malonga yo yebi. Obiki loko akanza mérité ba biti. Loko akanza mérité ba Grammy. Par rapport à musique, tikanga na six explication. Ntango ape vandit. Loko akanza bana kote asi abeta le seul congolais ntango abandi musique na musique ya world, asina na Universal Music Entertainment. Yokanga na eba ape vente. Continue na oyeba mpe mamba vente. Ntango nanga musicien nini oyo atekama libanda koleka koloko akanza na mama world music oyo oyebi congolais? Tolongola mombi. Toboyi vie te, vie betaka na. Tolongola bamombi oyo toyebi maka ye tanga. Te, qualité pene ya ndule, vie betaka. Qualité ya nyonso. Papa. Artistiquement, qualité ya respect. Toko reproche fe na eloko te. Yana naloba na yo, mpo na koloba na yo, faut tozalaka fier, faut être fier. Boyeka bodiembeli kaka na mwa bapropos vi alobi wana. Todiembeli te. Todiembela nini? Ferre adiembelaka eloko te. Ferre azwa barécompense ya bato ebele na Nanga na biso elo mo Gouve. Hormis les talents, il y a aussi le travail. Bo Ferre atravaillaka te mpo aza ndenge aza wana. Ferre, il a travaillé. Orchestre nyonso azalaka na, bayebaka fruit ya travail par rapport ya moto ndenge azali. Obike baorchestre tout na Congo ezalaka na Ferre, oyebi yango. Orchestre tout ya Congo. Tout. C'est normal parce que c'est un idole. Aza na bato oyo oyo penake no te, nga mpe nafuna yemba lokola padre. Eza fruit ya nini? Eza fruit mpe ya travail. Merci. Mais wana ozoyebisaka te, hormis les talents, il y a aussi le travail. Mais il y a le travail, le travail, parce que nde eza bato misusu te baovanda be babule. Ah te, faut na affronter bato boye. Ah, faut mpe nakomisa musique nanga boye, c'est ça. Le travail, parce que mosala ekolaka au moment ozolinga omata, ochanger baobstacle, ochanger baniveau. C'est ça le travail. Travail eza kaka te ke oyo so osalaka, omesana kaka kosala yango, tu ne seras pas créatif. Faut ko répondre. Répondre, répondre koya mwana ti. Obi soki Ferre azala na talent, ayi na talent na travail te, oyo nde ozolobela. Te, nga bi te. Zela, zela. Te, ana travail te, nalobi bongo te. Zela na Nga tika ide na ngai. Moni soki importance ya travail na importance ya koluka komatisa niveau. Naotikila oyo wana. Otika nga naloba te. Bon, loba kasi, loba. Oyambi ni nga, bolobi trop, ya bolobi eloko te. Natiki bino boloba trop, boloba rien. Yango kima ye neti. Te, privé mama ngai na ye. Sikoyo fo tika nga naloba. Nga bato balingaka bagola, balingaka bayoka. Bagola bango. Moso lelo Ferre aza ndenge aza Ferre, c'est grâce à son travail. Ah, ça, on ne peut pas le nier. Donc ya pasi lisusu, Ferre atravaille na bamoment mosusu très difficile. So ngo oyoka kaka makambo ya Ferre, yoka banzembo na ye: anga nakoma koniokama, nga nakoma kosambwisa nzoto, nga mobali kitoko boye nakoma mongamba ya bato. Wana ezalaka texte batekela ye to ezalaki ye moko moto aviva biloko wana? Ozoyoka te, moto abeta lisolo na ye, ozolinga okende nango kaka na ndenge okende okompa te, moto abeta lisolo na ye. Te, bilo mosusu mpe yaka babeyeli texte, mais okotisi yango, otalaka bagenre. Tikala loba. Napesa chance, loba, loba na yo. Wana kuti soki okende, bato bango balobaka mo ateke otikela groupe eta loba. Eza texte ya ye moko, abeta lisolo, lisolo ya motu oyo ndenge asouffrir. Ezalaka te, fo bakomela ye, il faut ye moko fanda osalaka analyse ya vino ozokoma. Abeta déjà lisolo na Ferre, ela souffert na makambo mosusu oyo ngai na toyebi, eza privé ya ye. Mais di ya souffrance wana esalaki omona travail oyo ebima. Travail yango mpe eza te kakanga maboko. Jusqu'à maintenant Ferre aza kombati ya kosakana te par bacongolais bango moko. Tala bapage ya bacongolais nde bavilipandaka ye, tala bamisia congolais nde bavilipandaka Ferre kaka po aza Ferre. Bapia etala Mais tellement vilipande. Oyo nga na apprécie pas Ferre, bien que bacritiquaka ye, bien que baloba oyo balobaka, azalaka toujours calme, azalaka toujours, agardaka toujours silence. Baréponse bamoni, baréponse ya Ferre ezala na tous les nzembo. Aloba, aloba na nzembo ya na mama, mama bango aboteka kolose bilobela te, eza ndenge na ye, aloba mingi te. So biso tozwa charge wana ya koloba po tocomprendre ke so tobundi te, moto abundela bagolo alaka te. Po todéfendre artiste na biso, biso moko tomoni todéfendaka toujours au fond. So bino média boyebi ke aza talent, azofaire partie na une grande histoire ya musique ya Congo. Certainement. C'est parmi bato baza baporte tandaka mboka na biso, azomema. Eza logique. Bosala nini? Ole bovilipande, bosoutenir, bokoma oluka bokitisa yango na porte mona aloba sue na bango ezalaki gola alo nanga na simbo epaninga. Fo yebaka ke Nazala sauvé, yoka, naza na ngai nosomo. Apesa baréponse ya makambo tu. Sue ya bato ezalaka fo balona ye. Yo okoki kokondamner presse te, mais fo bien ke eza na bajournaliste mosusu oyo bapesa baposition nde bango nde moto alukaka. Okokopesa na opposition, mais ntango likambo oyebi kimaka te: ah, regarde moi, bana tobotama na Congo na tomonango te, oapplaudir, esalo nini? Ntango omoni homme acoustique, ah te, to applaudir moto asali eloko. Fo mona niveau tozalaki na pandémie awa, artiste nini abulaka asala eloko ya bongo mpo baartiste balanda? Bato tu bakangamaki, bato bakangami, bato boyebi ke baprofessionnel bazalaka entouré na bato ya malonga. Bango baza basuper entouré, bana babiro ya malonga. Pourquoi bazwaka bula kosala oyo makusiki te? Pourquoi babiro na bango bapesa bango idée kosala oyo makusiki te? Ferre afrayer chemin, bato tu balandi na nsima. C'est ça eloko bino fale, eloko fale année esila kaka na yango, année esili kaka na yango. De biloko wana, homme acoustique na regarde moi, pour toi eza de biloko oyo Ferre apporter plus haut mpo na honneur ya musique Afrique. Donc eza babiloko oyo eza inédit, soit babiloko moko boye oyo eza inoubliable na année 2020. Okobosana ngo ndenge nini? Toutaki bato bata kokufa na pandémie. Na minute wana fale komase bato mitema, kokitisa bato mitema, kokitisa bango. Ofo bercer bato, obercer bango na bagénérique te. Papa, bato bakufi bakebina, bato bakufeli kufeli bakebina, eza sens te. Bato bakofanda bo baoyoka, baoyoka acoustique. Mélodie mélancolique. Mélancolique. Tucheze, tucheze, tucheze makweto ye, tucheze, tucheze, tuche, eh! Oui. Papa sali feti. Oui, Gove, tozokita déjà, tokomi kochite déjà. Meka tosilisa yango presque na biso ke boyokani te, actualité efrappe te ya yoka eloko. Kobosanaka kote tofandi te, eza bisto fair play. Namoni Ari aza mopanzi, namoni Redi Dianda, super gérant. Kobosanaka bango te. Epavi na biso Papito Bonjala, pembe na pembe, des fois te. Oui, merci na CP Pelen, espace fair play, vraiment vous avez vraiment gentil, espace fair play. Te, olobi eloko moko wana, tant tobeti eloko nini frappe te. Kasi te. Nayebi so déjà ke yo kota bar te, kota église. Mais je suis pas obligé quand même. Vrai journaliste akosala analyse ya eloko ya bato, il faut okende na baendroit oyo babetaka ngo. Mais soki na biso oye na carré. Mais soki biso nakendaka, nabetaka mwa tour, koyoka, kotala neni. Yo okenda na moi ntango bakokanga bakiti. Gouvernement ntango. Mami, oloba wana. Gouve. Bazobongisaka bango bakiti, yo ke tofandi ngano na biso awa, tozanga. Gouve a l'idée question. Na l'idée te. Yoka l'idée question yango, moni ke tofandi ngano na faire biso fair play, musique ebeta. Non, musique ebeta te, mais omutu bakoyebo. Mais hier tozalaki place mo hier. Tozalaki babeteli kutu trois biloko ale pas derrière, moto sutuka yo moko tozosutuka. Oyoki, oyoki, oyoki ba Le padre, faut boka fair play, hein, parce que babetaka yo mwa makasi awa. Nayebi te su DJ afan na yo, nayebi te. Eza te, Ferre aza patrimoine. Banda obete na bamboka oyo banda 1997, totimbako papa ba 96 babetaki. Déjà te soki place moko babeta Ferre mingi, mosala na biso yango babeta yango trop. Oui, merci vraiment, Gouvé le Gaulois. Et tout comme il va presque à la fin, il y a émission à biso, il y a après-midi à Lelo. Gouvé, très prochainement, nous regardons surtout sur la notion ma solo moka mukie tikali. Parce que nabi yo oye sika. Faut que nous malembe malembe. Enfin, yebisa bato ya Émergence TV bas'abonner massivement. Yebisa ba Gaulois na ba Gaulois, c'est net moment. Na ba Gaulois, faut bos'abonner massivement, bos'abonner massivement. Bobanda komona Gouve le Gaulois awawa akoleka na de temps en temps, donc bokosepela na baprogramme ya mouvement tout bayoka. Ngo nde toza awawa le 12 na le 13 février, biso tout na Côte d'Ivoire, na Sophie Hotel, na Palais de la Culture. Donc le padre, ntango azokita, aokende directement na tombe, na pierre tombale ya DJ Arafat, po tobeta na DJ Arafat. Abenga biso le maître de la rumba, nayima na bato tout. Maître de la rumba. Bamaître oyo baka mpe combien? Nono. Yoninga okendanga. Nga na tuni te, nga na mituni. Maître azalaka moko, le feu Lombo Makiadi. Nga na mituni, nga na tuni, nabike bamaître mpe bakoma baka combien? Maître azalaka moko, Lombo Makiadi. Nga maestro, nga maître, nga kilomètre boye, nga boye te, nazoyebisa yo. Tant tobandi mama musique ya Congo, maître azala moko. Omoni makombo na Congo ezalaka 4, ezala 5: maître Lombo Makiadi, Seigneur Lei, le roi de la forêt, King Kester Emeneya, tozosuka na Jésus de Nuance, 5. Bo le maréchal otangi ete? Maréchal Mobutu akufa déjà. Maréchal. Mobutu akufa. Mobutu aza président de la République ya Zaïre. Général mpe président ya Bawenge. Wana nani? Papa chéri, le bin Adam. Wana wana. Moto pamba, kasi oyebi kasi maréchal, maréchal Mokulu. Souverain premier na boso. Bakozala 6, bato bazwa bakombo ti lelo etikala. Moto abima na couronne na Zénith. Moto abanda mama couronne. Merci, merci mpo oyebi vérité. Te, wana ve te, wana wana eza charge ya Wenge, président na bango. Nyosakana te. Donc yango na nyonso bagaulois nde toza boye. Boomona mikolo le padre apublier Couleur Musique Publishing, ndenge azopublier Couleur Musique Publishing wana. Donc bos'abonner massivement na bapage tout, iTunes, Deezer, bos'abonner massivement. Ekomi na Couleur Musique Publishing, ezalaka mama na maison de production moko ya bien, epanzaka artiste na baAfrique, Océanie, Amérique, par-ci par-là. Parmi bato oyo tobakisi na équipe na biso, toza na bato oyo oyo bozomona, bokomona Ayam Vita, le manager ya le padre. Ayam Vita aza wana. Tobakisi bino susu nani? Pikas Mbayabo azali. Toza susu na Monali. Donc bale padre, bomoni déjà mwa réforme ebandi koya. Donc bagaulois, bino bozomona, donc bozala, donc bokota na bapage ya bato wana, toujours kosurveiller bango ekenge. Donc bokenda kostreamer, koyoka eloko. Biso tout toyokaka eloko, tofai na biso, tozoyoka vibes, tokoki toyoka regarde moi acoustique, tous les biloko eza na page na biso. Donc baabonné, baabonné, bos'abonner massivement na bapage wana, ekosalanga bien. Bato tout balingi bacontacter Gouve le Gaulois, bokozwa Gouve le Gaulois na numéro na plus 243. Bokozwa Gouve na plus 243, bokozwa Gouve na plus 243 90 32 63 225, plus 243 90 32 63 225. Sans plus tarder, namoni mbala moko nafandisa bato ya ngai. Wana donc bato na ngai ya kosakana te. Namoni mama moko, vie na ngai, Papisa po chef de ville. Namoni Yannick Kayengala, amoni invisible. Namoni Toussaint Bumba Lisoy, meilleur vivier na yo. Namoni Alino Kalama Ndereka France. Namoni vie na ngai Lucien Ngwani na kati ya Isa. Namoni Frank Lukeba, Lukebadio na Irlande, Frank Lukebadio na Irlande. Namoni Tigana Kisoka na Isa. Namoni Paul Korando Ndereka Isa, papa na Epika Lenga. Namoni Joël Muya na Ndereka France. Namoni Shérif Kachiko, l'image de la terre. Namoni Fania Star, azalaka kote moko na double to toto Chibolo. Namoni Michel Panzo. Namoni Héritier Mboma. Namoni Devien Mwana Motando. Namoni Fabrice Kambola, meilleur ve na yo. Namoni Falone Chioyo. Namoni Patoche na Filtre. Namoni Grege Tonton Lala. Namoni mama Jeanne Grâce Ndoki, mama napesi yo mbote. Namoni vie na ngai Aimé Kodia, le choix parfait, André ka France. Namoni Joël Mbolani. Namoni Rio Mavuba na kata France. Namoni Claude Lukweba Kweno na Suisse. Namoni Tazi King. Namoni petit na ngai Nazel Veloso Shiva Makwayala na France. Namoni Jimaleba ya Jimaleba na kata Isa. Namoni Jonathan Mundele na Londres. Namoni Trésor Bokonzo Nkamba. Namoni Papi Choma Tendele wana. Oui, ça va, ça va. Namoni bébé Younes André Kabundes. Namoni Gloire Lutumba. Ah, UNESCO ya UNESCO ya biso wana. Namoni Gilma na kati ya Isa. Namoni vie na ngai Adolphe na kati ya Chine. Namoni Achille Mbomo na kati ya Kamoa. Gouve. Natasha. Liste ya molai. Maître Rodin Kemolo. Namoni masa na ngai Dika, le motivateur de tous les motivés. Namoni 40 mois di wana biwa kosakana te. Oui, Namoni merci. Tarike. Merci vraiment, merci. Là, je te gouve. Comprenez vraiment qu'il y a mutu ya bato et quelquefois faut peu ça quand moi tango yo, bato na pe ba sepelaka quoi. Oui. Gouve alobi efaki aloba. Bango basepeli, merci. Baoyo mpe Gouve asepeli, si bango te, bolimbisa. Eza bapropos ezo engagé kaka ye. On a voulu à ce que tomeka mpe koyeba comment était l'année ya Ferre Gola ya 2020, comment est-ce que Ferre Gola a évolué, qui surtout a procédé qui na carrière musicale na ye ya 2020. On a vu trouver vraiment que non, l'artiste a fait son travail et l'artiste a réussi son année. Et eza année moko ya malamu mpe année moko ememi makambo ya sika mpona Jet Set et surtout mpona le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Donc merci vraiment na bandeko tu bozali kolanda biso en ce net moment. Tosengi na bino kaka bosabonner massivement parce que désormais Gouve le Gaulois akomana kozala awa na biso mpona kopesa biso mpe kopesa bino banews et surtout évolution ya le padre. Et je profite de l'occasion mpona remercier vraiment vie na ngai nalingaka mingi, bokulaka pressing kibuki na niveau ya kauka wana, soki mwenza. Donc moto alatisaka ngai, moto asukolaka biloko nyonso tu ya ngai ezalaka vie. Donc vie, merci vraiment. Bande na ngai 2020, donc tozocontinue nango kaka même moral toujours. Un grand merci à ingénieur Didier Akweti, saut de mouton ya liberté. Donc congolais oyo Fatshi apesi confiance, aboyi na ye bachinois, aboyi na ye bacoréen, aboyi na ye bajaponais babebisi bebisi banzela mboka oyo. Apesi ingénieur Didier Akweti confiance, asala mpe atongela biso saut de mouton na niveau ya liberté. Merci na yo et surtout force à toi. Carlin Itonga, un ancien d'Arsenal, master ba Robert Pires, master ba Thierry Henry, master ba Denis Bergkamp. Ye na bwakaka ye usati na dédicacaka ye, nayebisaka bino clair ta bamaster na ye Thierry Henry, Denis Bergkamp, Sylvain Wiltord, Robert Pires. Donc wana ve na biso ya Yolo, le seul congolais et l'unique mwana Yolo oyo abeta na Arsenal. Donc merci vraiment pour la fierté et surtout pour la drapeau ya mboka et sala mosala malamu na bakote wana. Véronica Lodge depuis Bruxelles, Doli Mbenga, Sandra Mbabu, Carlos José. Nabosani te lisusu sœur na ngai nalingaka mingi, yo pena na lova yo vraiment ya grave, sœur na ngai Kandi Chama, la nièce de évêque Mukuna. Donc renaissance toujours en forme avec mon yaya, mon vieux, mon pire master Francine Ndombe, papa na Claudici. Donc merci pour le soutien na bino. Napesi merci na base d'émergence na niveau ya États-Unis. Base d'émergence TV ezali assuré par maman Bénédicte Mbayi na papa na biso Merdi Sabwa et surtout na autorité morale Hervé Lupanel du mwana Yolo, mwana Wacha, et na maman na biso mpena toyebi mpe tolingaka mwa mingi wana vraiment. Donc merci vraiment mpona basoutien na bino. Bocontinue toujours soutenir vraiment Émergence One TV. Mama Aminata Kiazola, motema ya autorité morale Hervé Lupanadio. Donc merci na bino. Quant à moi, je vous dis merci parce que nous sommes arrivés à la fin. On très prochainement. Et courage à toi, Zito Boballon depuis Afrique du Sud. Je vous aime bien. Merci pour tout.